Bien attendant, si omela mwa cigarette. Hey! Oh, kolia eleki libala. Alobi kolia eleki libala. Eh. Kolia mpe eleki libala ko, boza na bino na raison. Eh, kolia boye mpenza nzombi na nga. Oh là là. Ata mobala boyi na ye nga naolela naolela, sukasuka nazongaka na sani na nzunga biloko kolia. Hehe, mama e, papa Ogi de moi e, eh, nalela papa Ogi makasi malgré aza chauffeur na biso, mais eh, makraka eza bogar moko. Eh, papa Ogi ayaka tolia sani moko, mama paza te sani naotiaka biloko ya deux personnes. Eh, papa Ogi mosu mwasi nasalaki babiloko nasalaki te, eh. Mais alingi kolobisa lobisa ngai mpo yango nayebisi papa Ogi so bi kitoko. Siko papa Ogi mwasi nobaki bakovanga te. Papa Ogi, nayebiso nde na kraka oza kitoko. Mwasi no mpe alingaka lokwanga. Oui, faut alinga lokwanga te mponga nde nalingaka makasi. Papa Ogi, siko matembele oyo na comprendre te, eleki siko misuni na comprendre te. Ole bien ya obandeli nalingango mingi, osala mosala kitoko, nalingango kaka pofundanga mpo papa te. Papa Ogi, toke kuna omela combien? Trois bouteilles ya nini? Nzambe, papa Ogi wa, papa Ogi deux boutons wana bapola bien ta si ba a obongo ozobanga papa aza te. Chambre eza kokanga, chambre ya bed eza kokanga, chambre kuna eza kokanga. Nini lisusu? Couloir mpe kaka nde eza polele. Ozobanga tokota couloir, tokota papa Ogi na otika olia. Siko lelo olala bana bengaka mwasi to mosala lelo eleki makasi. Papa ovoyage na ye, mama moto awa azali na terrasse ezopela kuna to renier. Papa Ogi, yo aire retour omemanga video mati na voiture filme banda otala mabe nalinga bongo te. Papa Ogi, oza ya bato, oza ya bato, eh. Losambo efutaka yaya, losambo ekolaka te o. Yemba sala ngai ye mpona kobala ena kotia makolo likolo ya kiti, likolo ya mesa, likolo ya kiti, likolo ya couche. Nanika kaka, on sait jamais. Nanika ndako ya bato, mobala obalanga nanu nayebi naosala mpo nanika kaka mpo naniki te. Mama biso akoloba, bakolo ndako bakoloba ye, baparent na nga bakoloba sala mosala te. So na balanga nga na odide sala kuna de moto aza te, nga nde nakoma madame bandaka koloba sala sikonga mpe na ntina. Losambo efutaka yaya, losambo ekolaka te o. Yemba sala ngai ye mpona kobala ena kotia makolo likolo ya kiti, likolo ya mesa, likolo ya kiti, likolo ya couche. Nanika kaka, on sait jamais. Nanika ndako ya bato, mobala obalanga nanu nayebi naosala mpo nanika kaka mpo naniki te. Mama biso akoloba, bakolo ndako bakoloba ye, baparent na nga bakoloba sala mosala te. So na balanga nga na odide sala kuna de moto aza te, nga ndenge nakoma madame bandaka koloba sala sikonga mpe na ntina. Acacia. Oui. Inanga fungola epe wana opesanga na savon poussière na pangusa voiture. Mike otoka mai tosala nini? Bafi ya bumbu. Omonaka afi ya bumbu azodenda nzela. Ok, mai kote na bango ezalaka te tosala nini? Pangusa kaka. Oh, echanson. Omoni elonga basima. Omoni elonga basima. Ye nanga clé wana oyebisa chanteur abongama deja soki otoka mai ndenge ka bilamba po santa te vraiment na serviette yango mpenza nzambe naza mpe mokuse e bafia mai pasi naza so mokuse ana ensemble j'espère nasilisi ensemble tout. Akasi yelanga ko yelanga sanoki. Akasia. Oui. Yelanga fungola epe wana opesanga na savon poussière na pangusa voiture. Mike otoka mai tosala nini? Bafi ya bumbu. Omonaka afi ya bumbu azodenda na nzela. Ok, mai kote na bango ezalaka te tosala nini? Pangusa oh echanson omoni elonga basi. Yelanga clé wana oyebisa chanteur abongama deja soki otoka mai ndenge ka bilamba po santa te vraiment na serviette yango mpenza nzambe naza mpe mokuse e bafia mai pasi naza so mokuse ana ensemble j'espère nasilisi. Akasi yelanga ko yelanga sanoki. Makelele wana nalingi te mpo boni kosala mosala te bofanda kini ya makelele makelele boni ko obetabeta bino mama ya bino oyo okuta bino kaka bolela sesa bajini esi osala mosala eza prince mobala obala ngo ezanga mpenza Nzambe. Ntango manoka ba parents na biso olembi ata oyo oza ya kolemba kaka kosala ndako ata saison na bakaye na oyo ya badessin oyo ah. Ocharge banini te oh là là botravaille te normalement.